Bonjour et bon réveil matinal, bien-aimés dans le Seigneur. Bienvenue sur notre chaîne RDC Kemafumbe, la voix de la résistance. Voici les titres du jour. Bandeko balingami bakongolais, bisikanyo sezomi bino. Titre na biso du jour pour mokolo lelo. Ezali un peu particulier pourquoi parce que tozo kende kolobela lelo makambo etali soi-disant la culture congolaise. Oyo ba congolais belé soki batangi kaka la culture congolaise, balamoko ba se référaka mingi na musique congolaise. Voilà pourquoi lelo nazui tant na ngai na kozwa tant na ngai pona toke ndepenza ko décortiquer eloko nini esalemaka na soi-disant culture congolaise oyo ba congolais belé bazali ko benga musique la musique congolaise. Nini esalemaka na kati ya artiste na biso congolais, surtout ba leader otozali na bango na kati ya mboka wana ya musique congolaise. Bandeko na ngai pona nini lelo na kolobela makambo oyo pona monike makambo oyo ezali kozongela mikolo nyonso soki un musicien congolais, soki un artiste congolais venant de la République démocratique du Congo alingi aya kobeta awa na poto ndenge biso to telemelaka bango to pusito boya ke to lingi lisusu musique na bango awa na poto te. Il faut pas se rejoindre na résistance, il faut pas se rejoindre derrière la population, derrière les peuples qui souffrent tous les jours na kacha mboka wana, mais bango ba sali sourd d'oreille balingi ko se rejoindre na peuple te. Donc au contraire ba salier na ba bomi ya ba congolais na ba ini ya ba congolais ba homme politique na ya oya Congo ya miibi wana ba vampire wana o ba vani na mboka Kinshasa. Voilà pourquoi population mikolo nyonso ki atopekisi concert et salema et beta na wana poto okomona ba congolais mususu inconscient, ba congolais mususu nini ba collabo, ils montent au créneau pour accuser la résistance à combattant comme quoi que oh biso tozoboma culture ya Congo. Oh biso tolingi culture na biso ke de libosote. Bande ko na ngai. Eza faute na binote. Ezali faute na binote. Voilà pourquoi na lobby non. Ah, il faudra que de kolobela ba congolais ba oyo ba lobakake la culture congolaise, c'est la musique congolaise. Pona kola kisa bango ke de kola kisa bango. Makambo nini oyo elekaka derrière cette musique qu'on appelle la culture congolaise. Makamoni oyo ba soi-disant leader, ba leader na bino oyo bino beaucoup misaka. Makamoni ni basalaka derrière culture au congolaise wana. Après sikoyo vidéo oyo, bokende bino moko juger. Est-ce que bokende bino moko sikoyo comité la opinion ko zala na opinion ko ya koloba est-ce que na continuer ko supporter batu oyo to il faut na sala nini ngape faut na sala contre batu oyo ba soi-disant nini ba leader ya culture congolaise. Bon ngai na koyeba na yebi très bien que la culture congolaise c'est limité à la musique congolaise te wana na yebi que culture congolaise eza munene eza mingi ezali munene koleka ezakara. La culture congolaise ne se limite pas qu'à la musique congolaise. Loin de là. Congolais, mes chers frères et sœurs congolais partout, ils ont mis bino. Voilà pourquoi les lots, dans 8 ans, dans le bina kolobela, pour la makamba culture congolaise. Peto kokota, deuxième sujet na biso, pour la makamba faux basali na nzambe makamba faux pasteur, oyo baza wana pour endormir peuple, alors que but na bango zalaki ke, ba même peuple na nzela moko ya busembo, ba la kisa peuple, makambo nini obaki ko sala, pona que peuple a se rebeller contre des hommes politiques oyo lokuta. Ya batu oyo bazali ko faire souffrir bango pour na nini bo mboka na biso ezala libérer. Mais bango au lieu de cela bake bako pe ko se joindre na ba occupant bake ko se joindre na bombe politique oyo bazali ko nyoko la peuple mikolo nyonso skoyo ba slogan na bango na kati église ezali nzamba lobby faut bo respectaka ba autorité ya mboka, faut bo se rebelaka te contre les autorités ya mboka. Voilà, dengue, donc bazo participer na kolalisa peuple mikolo nyonso, donc peuple a boujakate, peuple il faut quoi kendeka du lundi au dimanche, peuple azalaka na kati église. Akende kuruka nini? Losambo na losambo. Losambo ngope, losambo ngope ezalaka losambo nini? Ezalaka losambo ya kosenga nini bénédiction. Losambo ezateke bakende ko sambela pona mboka, pona makambo ezali koleka na mboka, nzamba nini ali libere mboka wana, nzamba ki tsape na kati ya Congo, nzamba a changer nini nini situation ezali koleka na kati ya mboka Congo te. Bango eloko memaka bango na kati ya église
tellement que souffrance et l'équipe dans la population. Donc, nous sommes allés dans l'église pour à s'enrichir, à se kaka bomengo et pas yanzambe. Voilà pourquoi bande konangai lelo toye pour toi kolobela culture congolaise. Bandeko. Musiciens congolais dans la culture congolaise. D'abord, il faut boyer baké. La plupart, il y a des musiciens congolais, ils collaborent. Donc, ils sont complices dans makambo zali koleka na kati ya mboka na biso. Basi basomba bango déjà, surtout ba leader. Presque bango nyonso basi basomba bango. Donc, bazali sous nini bazali na complicité moko na ba politiciens. Donc, il y a makambo zali koleka na kati ya mboka. Makambo mabe oyo ba congolais bazali kokufa mikolo nyonso. C'est dans la vidéo dans la liboso na lobi ke mboka na biso ya Congo to bandaka mbula na matanga to sukisi na matanga nulle part na mondawa. Donc mbula na matanga to sukisi na matanga to sukisi mbula na matanga to bandaki na janvier na matanga to kusukisa wana nini na kacha matanga. Mais ndenge bandeko na ngai la plupart ya ba congolais inconscients pe ba ambiance ba ngaka ambiance bazali kolobake to bomi et tobomi la culture na biso na kopekisa ba concerne awa na poto bino bolingi to banda ko ya ko bina mikolo nyonso banda bo banda ko bina banda ba kulutu na biso banda ko bina tango tozaki na bana mike eloko nini ba changer eloko nini ba changer na kati ya mboka wana eloko moko te yango wana biso totale to vite faut to changer la donne biso tolingi sous mabina wana te tolingi ya côté. Pour ceux qui peuvent se faire côté na ambiance wana ya mabina ya ba concert bana na biso pe auto boti lobby ba kolandaka biso po eza singa donc tulingi to couper singa wana il faut to couper lien wana ya ambiance lien wana ya mabina lien wana ya musique ya kolinga musique koleka kutu na votre propre pays valeur ya mboka na bino bozala kana ngote valeur nyonso bocha kaka na musique musique ya ngope a sataniste na ba sataniste ba insanité na ba insanité. Oki kotala même yango pa oki kotala na famille bobo fandi papa mama bana bofanda boyeke botala musique insanité na insanité kuto ata musique yango po ola kisango ata mopaya ke de musique na biso oyo eza soni pona ndenge balataka na ndenge babinaka na ndenge bakrio baboka na kati ya musique wana franchement c'est des insanités totales. Donc les sons mon côté ko bimanaka cha musique ya Congo wana rien. Au contraire ma beka kande bimanaka cha musique wana ba sacrifice ba trahison ba leader ba futa ka bato ba sala ka bangote ba futa ka bangote yo si o mona penza o beta penza carrière na kacha orchestre pendant 10 ans mozo ka salaire te que pour mema yo na poto pour ka kayaka na yo na poto pe ba musicien ngo pe baka musaka ngai bino tango boleka ka penza tango boleka ka ta na télé pe bozo kumisa bato wana franchement ezala ka envoûtement to ezala ka nini est-ce que ceux qui muta mema yo na poto est-ce que mema yo na poto pona mawa ceux qui leader azo na orchestre na ye aloko to ka nzela ayeka ka kutioka yo kele yo mawa lobike yakana salisa yo kota na orchestre ngai azo ki yo po tu mériter osana talent. Pour yeba kitoko, pour zana voix bien, pour binaka bien, pour yebi musala na yo. Voilà. Zane tibiso na poto. Tant on a kende kotika CV. Soki tango bazo ngana musala. Bake ba betinga ye ese soki ya desmen. Na ese wana soki na zoko kwa musala te. Yo kanisi boss wana nini ako gardenga ya ko gardenga ite. Sako benga ngai ba okata contrat bala moko. Bon, siko jour siko boss wana zwingai. Na bandiko sala. Mukolonga isikoyo na moni keno na lingina longwa na ngai na entreprise wana pona kende kuluka musala na ngai na kende kuluka musala isika mususu siko wana siko boss wana tango siko na okende na longwe tokati contrat na keina ngai ndena ko bandolo bakyo boss wana salisa ngai asalisa ngana ni asalisa ngana loko mokote asalisa ngana loko mokote donc ezaki dona ya zwa kinga po mona ke na kokaki musala ngai pe nasali na moni ke no tango koki tango sona za projet na ngai to na lingina kende na changer musala ona kende sala musala mususu na longwe na ngai ça te kena kende ona ba boka lo ba fleur donc ngai na pesa ki ona zala kinango yebe amando futa ngai voilà. Mais pour les musiciens congolais c'est le contraire muto azuyo po yeba kitoko tala wana nzambe de ntachaka ngona kati na yo obina ka kitoko o composer ka kitoko bo signer ba contrat ko komanda futa ngai autant bo beta ba concert bo ngeza la kate
Bon, ça album, bon, vous avez raté. A comment vous faites bino? Vous avez un bon côté. Parce que bino, quand vous avez un poto liboso, vous organisez que poto c'est le paradis. Ceux qui voyagent, quand ils sont même bino na poto, bah la moko bobo sani na salaire. Bobo sani na ko senga bon na bino ko réclamer ba droit na bino. Après, mukolo boko bima, mukolo boko, ce que boko longo na kacha orchestre ango, to abengani bino ka ndenge ba bengana ka bino lokola ba vieille chaussette. Ça va utiliser bino, bah la moko ba boire bino libanda lokola nini ba vieille chaussette. Wana siko boko mi ko finga. Mais non, au moins ba bonela ka bino ponani. Ba bonela ka bino po premièrement, ba futa ka bino na bakisi. Yango na ko ne kolobela pour ko lakisa bino ke ba leader na bino wana bolo ba ka ke ba leader na bino bazo sala ke la culture congolaise eba na kacha monde. Ba za sataniste. Yango na zoke ne ko décortiquer a ba de ko ngai. Zoka ba monela ka bino po ba mvutaka déjà bino ya liboso. Deuxièmement, boyeba ka ba droit na bino te. Troisièmement, bobanga ka bango. Ndenge bomesana ko banga bato. Nga ndenge na zo sala wana poto. Nga na ko banga patron na ngai te. Sina ko banga patron na ngai te. Na ken musala na ina sali musala. Fo ndi mo ifona mona ifuta na ngai. Soko futi ngai te. Awana na ko mvuke yo. Na ko mvuke yo. Futa ngai il faut bino. Mais bino kaka na maloba. Ndenge siko bazaka bato ya kisi ba leader na bino wana. Donc basi ba mfuta bino na ndenge nyonso. Ata soki apesi salaire na yote panda inane. Donc ça la rien. Nyonso ko bela ko kontima kaka. Ozomona. Ndenge wana ba monela ka bino bomimaka. Ba yuma des fois ba misaka bino peza ba yuma. Ba saleli bino, ba zupe na ba étoile na bino ba saleli yango, botika li peza polele. Mawa mingi pona culture congolaise. Mawa mingi pona ba musicien Congo. Ezali mawa mingi. Yango lelo bande ko ngai balingami ba congolais na ekola kisa bino ke oyo bobe kaka culture ezali purement et simplement kindoki. Rien à voir avec la culture congolaise. Ezali purement et simplement kindoki. Occultisme en bonne et due forme. Pour que le côté de bino bande ko ngai. Moko ya ba groupe musical. Pe surtout ba leader ya ba groupe yango misala nini o basalaka pe basalaka nini po bazala na succès oyo bazali nango tilelo pona ko banda bande ko ngai premièrement bo excusez ngai pona ko banda bande ko ngai premièrement biso en tant que la résistance tout ça clair pour la makambo il y a ba soi-disant culture congolaise oyo. Pour le Macambo, il y a la musique. Tout ça clair, en tant que la résistance congolaise, na Liban et Mboka, en tant que Negebobengaka, les combattants, tout ça est clair. Bisoto boy, musique, na poto awa. Bon, bah, vous avez un musicien international. Bah, musicien international, kaka awa na poto awa na Paris. Kaka na Paris awa desi kaka bo, il faut boire awa kobeta awa kaka. Donc, ceux qui bobeti na Paris, donc, vous avez un musicien, bisoto bibo, vous avez un musicien international. Tondimi. Tu as vu que boyeba comme ça na bino très bien. On te moko on tester un mot azate. Boyemba ka bien bozo kana voir bien. Bobina ka kitoko. Mais eloko biso to boy zanini. To boy bino awa na poto. Boba na ko ba concert na bino ndenge bozo ba mission international. Jackson wana badoke ndeko beta na ba Japon, abandoke ndeko beta na ba Sri na ba nani na ba Inde, abana pe abando sala ka plein. Bino pe boko kende kunat. Bino pe boko kende kuna. Ozoka na Afrika wana ba pays ebele, boke ndeko beta ka beta ka kuna na ba Kigali na ba Rwanda ndeko kende ko betela mo conseiller bino Kagame. Oya zali ko sili sabande ko na bino ba inconscient moko boye. Bozo kitakuna pobo kende ko sala nini pobo kende. Keo biso toza basi ya ndumba to landaka esika nini echole de mai. Boko continue ko ko beta kuna me awa to boy na bakitiri na bino wana ba sanité oyo pola. Tout ça clair. Po bozali ko collaborer na ba occupant eloko liboso ya ko wana. Bozana ma peuple te ba meroman na bino, bozana ma wana bango te. Voilà. Deuxièmement, to boy musique na bino pour nini? Po ba leader na bino na ba sataniste. Ce que boy bagate. Ya mona ko ndepeza ko kota na mosindo ko yebisa ko lakisa bino moko ndenge bakende ko kota. Bakende ko signer ba pacte na diable. Pour n'est-ce ko banda ko sacrifier bino ba melomane obo zobetela bango lelo bo betela ka bango maboko obo nanda ka bango na ba concert obo kende ko tondi sa ba salle ndenge ba sacrifier ka bino yango wana na ko kende ko tali sa bino noir sur blanc que batoy non pas ce que vous croyez batoyo
ndenge bino bozolaka bango eza ndenge bino bozolaka bango te bango bazala kabula bango misusu na kati ya mitu na bango mais bino bozaka okima sima na bango babeta kitoko bayembaka kitoko babina kitoko bazala nini na biso culture na biso liboso bazotombola drapeau ya mboka na biso quel drapeau ya mboka na biso bazotombola quel drapeau na mboka na biso bazotombola tala bato batombolaka ba drapeau ya mboka na bango bato lokola ba Alpha Blondy bakotaka tina baproblème tina banini na baproblème politique ya mboka na bango batike ntia efakoli bazokota na baproblème politique ya nini ya mboka na bango mpona nini ce sont des Ivoiriens makambo to etali bango bino kwa mpona kobanga ndenge boza bacorrompu déjà bolia déjà na diable oh ngana politicien te nzo toza bapoliticien te est-ce que awa ngana zolobela makambo ya mboka nazali politicien nayebisa bino na wiki ngana za politicien te mais nazali mwana mboka je suis citoyen congolais pour makambo ezali koleka na kati ya mboka na ngai ça me touche directement nalinga te donc ezali kotouche ngai ezali kotouche mwasi na ngai ezali kotouche bana na ngai zomon à moins que je me lave les mains nasala neti bino nasala suru d'oreille makambo nyonso ezali koleka kuna te ngai etali ngai kuna etali ngai te l'acheter on est ça qui l'acheter à moi ça la bino bengoana to boy musique na bino po boza ba sataniste musala na bino ka ko sacrifier ka bande ko na bino ba congolais bakabila bazo bomba physiquement ils ont monana mais bino bo bomaka spirituellement mais siko na ko bimisa bo libanda lelo ba congolais ba yeba ka te ba yeba makamodi ni obosala po lelo bozala ndenge bozawana. Troisièmement, leur musique est tondée par insanité. Ils ont payé sa respect mon côté à la femme congolaise surtout. Bébé si bane belé la jeunesse congolaise et bébé pour la musique na bango wana ya pamba wana ya chana na. Voilà pourquoi biso to pekisi musique wana poto. Matanga ya Congo esili na noté depuis ça fait 20 ans que na Congo bato balelaka. 20 ans que bato na Congo balelaka. Mikolo nyonso bato bazali kolela. Biso to bana kobina kaka to bana kobina. To bana koyoka musique na bino na pamba wana ezanga tina wana. Voilà pourquoi biso to pekisi musique na bino wana. Voilà pourquoi. Bon, Bandagonangai sans plus tarder, tika tokota na lebi du sujet na biso. To banda nanu to kesko ko banda sikoyo na orchestre liboso ya Wenge Musica. Wenge Musica. Oboyeba. 4x4 BCBG. Bandeko. Wenge Musica ezalaki fondé na 1983. Na Kibaboma à Kinshasa. Par Didier Masela, Werason Julien Tana, na Alemankaba. Nini salemaki Bandagonangai. Pona Wenge Musica oyo ezo succès oyo planétaire ozwa tilelo. Wenge Musica wana bozomona bato mine wana babandeka orchestre na bango très bien. Kaka ndenge musicien mutu nyonso ayo miyo kikaza na talent ya koyemba alobi to former mo groupe na biso to bana ko divertir ba meloman na biso ni tso bona boyo. Moi succès zala ki na ko kaka. Après kaka ndenge bango nyonso bazalaka balingaka donc bazalaka likolo succès donc mataka c'est comme mata. Ba kei sikoyo ba contacter ceux qui evoloko joker evoloko yo lai yo evoloko ebisi ba molo bike non ngai nazana mutu nazana eske ona komema bino popo kende skoko simba moto po makambo na bino sala nini ezala penza succès penza ezala ka ndenge balobaka evoloko amema bango tina Angola evoloko joker amema jibe bizana ale mankaba nani Didier Masela na Werason bakenda tina Angola précisément na Kamfunfu ameme bango panganga nganga nae bako makuna nganga wana ya mibango mibango atuni bango le koni baye koluka bayebisi ba biki biso to yekoluka moto 6 ok ayebisi bango lo biki non ok avant to banda na lingi ndenge boza mine 4 personnes bobu mana ni banda bokende na 4 orchestre na bino wana bokende lukela ngai kombo ya mutu moko oyo boko sacrifier. Après ceux qui bozui kombo wana ceux qui a l'unanimité bolobi ke notre poni mutu tel bozonga bo pesa kai kombo ya mutu wana babima di banda batumine wana bakenda bayokana ti
ba choisir combo ya guitariste na bango kombo nezaki Blaise Kombo bazonga lisusu nini na ndako nganga ba bisi balobi ke non muto biso toponi eza Blaise Kombo nganga na bisi balobi OK c'est bon bisi bango balobi allez botanda ma botelema abimisi miroir ba miroir magique oyo ezalaka na ba ndako banganga wana ba miroir magique wana abimisi miroir wana abandi ko invoquer Blaise Kombo apparaître Blaise Kombo tekala kina Kinshasa kuna apparaître na miroir magique tango apparaître bato nini bandeko na wana mine ba moni ye pesa apparaître na kati ya miroir magique nganga wana bimisi mbeli apesi bango mbeli wana lobi moko abana kochuba na miroir magique oyo isika nyonso lingi après to continuer na nini na makambo na biso ko bazwa mbeli moko achubi 4 basisi kochuba makila bandi ebimi na miroir makila Blaise Kombo etangi na kati ya miroir tango makila wana etangi na kati ya miroir nganga na biso alobi bon OK awa siko to ngito procéder na nini mususu tango kwa makila ebimi na kati ya miroir wana bala moko crapaud abimi na miroir crapaud ya mobimba crapaud na bomo ebimi na kati ya miroir crapaud wana ezo sauter ka boyebi ka ndenge crapaud tambola na ko sauter crapaud wana sauter bango mine ntona mutu bapalangani tango bayoki ko banga ngangane biselo bo banga te ndeko na ngaba linga mi ba congolais boli bisangai kataki mamuke amanda loba tango basisa iko chuba chacun son tour mbeli na kati ya miroir magique wana makila etangi makila ndeko na bango Blaise Kombo etangi basi tokaka boye crapaud abimini na kati ya miroir magique wana crapaud bino mo wika ndenge crapaud tambolaka osote crapaud amobimba abimi mpenza azosote tala ligorodo kapakata ligorodo abimi azosote basituki bapalangani tango bakimi ngangana biso yobi bozonga boya oyo tozali koprocéder eza nde procéder ya suka ndenge boyaki 4 oyo ya kozala na courage na audace wana akomela ligorodo oyo mobimba nde akokoma lider na bino mpe na kozonge na bino na kati ya nini ya Kinshasa album oyo bokobimisa oyo album oyo yambo bokobimisa il faut nzembo lider na bino oyo akomela crapaud oyo ezala nde nzembo oyo kobanda album ezala nzembo liboso bandeko na ngai babande kotala Jibe Mpiana azwa crapaud wana amela bobi Jibe Mpiana wana batu ebele na kati ya Kinshasa wana bayebaka te ke Jibe ntango abotamaki na bracelet na loboko Jibe Mpiana wana abotami na abimi na libumu mama na ye na bracelet na loboko elakisi ningi elingelekisa ningi donc Jibe Mpiana papa na azalaki nganga Jibe Mpiana papa na bando osalela bakisi tina nini ba Maréchal Mobutu donc Jibe Mpiana akoli pezana entouré na banganga papa ye moko nganga kisi na kisi voilà pourquoi Jibe Mpiana botamaki na bracelet na loboko abimi pezana libumu mama na bracelet yango wana pe asoki courage ya kozwa ligorodo wana ameli yango wana Jibe Mpiana akomaki leader basilisi bazongi Kinshasa na ndenge bayi kosala album na bango ya liboso mololo na ndenge nzembo ya liboso ya nini oyo ezalaki na kati ya album wana esalaka pe succès mingi ezalaki mololo wana nzembo ya Jibe Mpiana kaka ndenge nganga ebisaki bana tango bakomaki na ndako nganga wana abosana kiloko oyo nganga wana ebisaki bango alobi bomo ndenge boya bino bato boko remplacer Zaiko succès o Zaiko azalaki nango o succès ya salaka bino boko sala yango
doublement pe boko remplacer Zaiko. Au monde Satan a planifié ba plan. Donc Satan a ébéké a salaki na Zaiko. Sko Zaiko sko ko na retraite. A lukisko ba jeune. Bo bazana na makila moto de ba wenge. Ndé si ba morbiké bino donc je vous prépare pour vous remplacer Zaiko. Nous sommes Zaiko à Salaka, au sacrifier, au bomba, ni tout ça pour un succès à Salaka, bino de bateau, et l'eau pour Salaka Salaka. Il y a des gens qui succès ou engagé comme d'Afrique, comme planétaire. Allez, tu es Zaiko, langa. Zaiko langa. Bakulutu na biso siri wana biso tozana no bana mike Zaiko langa zaki nyoka longo bimi yombali lenga ya Lagos na Dilo Yoko bazoki nzela basimbaki nzela bangona tiwa pi na Angola bateri na kamfufu omoni na kamfufu wana zakande donc eza penza kisi ya nini ya banganga kisi Kongole nyonso alingi kokende kozwa kisi akende ake Angola soki boki akena kamfufu kuna eloko pe makambo ezaka kisi ezala bato ya théâtre ezala bato ya musique oyo bato mine wana basimbaki pe nzela bakiti na kamfufu okoma kuna bakeipe nganga ya mibango boyeko luka nini kaka ndenge ezalaka toyeko luka moto toyeko luka succès oyo nganga wana asala makambo na ndenge kaka basalaka papa na suka yeko bimisala bango taba mobali a évoqué pas taba mobali apparaître tango apparaître apesi bango esi bango lobike na bozongi na bino na Kinshasa taba oyo boko luka ndako na kati ya ndako wana botimo na libulu boko na taba oyo mobimba bon terrain vif boy gorgé te boka ta ikingo te bozo ay kaka botimo na libulu bozi boko tiena nini bozipi mabele siko bon ba sala ndenge nini après chaque concert boko banda ko luka kaka na ba fan na bino wana na ba meloman na bino bana basi o balandaka bino mwana mobali te bana basi o balandaka bino bo bana ko memaye bo memi eti na chambre wana bokangi moko bo memi mwana mwasi wana na chambre wana esika bobo maka esika bokundaka taba wana bozi mwana mwasi wana bozwi mbeli bo egorger mwana mwasi wana bobo maye te ke ona bo beta yeni tote bozwi ka mbeli ndenga saka mobimba wana bokati ekingo kane mo mona babo maka ndenge babo maka nyama ndenge bakataka kingo ba egoshaka nini betai bokati ekingo bozwi makila wana bosali ya sote makila wana tangela esika bokundaki taba wana après soki bosilisi bozwi pe ndabo makila bino nyonso pe bomeli bandeko na ngai est-ce que bozo yoka succès oyo bomonaka babisi ya Kongo na ba succès boyo na boyo bozo yoka est-ce que nini bakende ko bimisa succès po Satan yazaka na posa mbongo te Satan azaka na posa bilamba te azaka na posa mituka te biloko nyonso wana yende mutapesaka bango mais siko Satan na retour asengaka bango nini ye asengaka bango kaka bo sacrifier bon pesaka makila ya bato siko po bazwa makila ya bato il faut pasala nini il faut maboma po mutu makila po etanga il faut koboma il faut kozokisa voilà bomoni ba leader na bino oyo bino bolobaka ki o biso tozomba culture siko o tokobenga o culture to tokobenga kindoki o zali so culture te voilà pourquoi na kati ya banzembo na bango donc ezalaka ba nini ba recommandation ba pesa ka bango po mandaka ko ba insanité na kati ya ba nini ko latsa ka bana basi wana o basala ka o ba danseuse wana ba bina ka wana ko latsa bango vigueur ba crime ko boye donc insanité na ba insanité. Voilà ba recommandation bazwaka et pas ba ngana bango wana donc Satan ndenge atsali la bango voilà tinda ka bango basala biloko bongo donc boyo kasikoyo après
Tango siko bandi kosala biloko parce que tabana bakundi bakomozo siko bakomoza na sacrifice zaiko siko succès na succès banze bonyo so succès sala kana Afrique na monde zaiko et uta de na makambo na uti ko betela bino lisolo e ko sala ke na ba période moko boye dido alongwe ko sala mbaka orchestre na mbaka lengi lenga epe alongwe ayeko kupima na poto. Dido va continuer ko sala ba sacrifice na yo ba do sala kuna po asala nini moto pe na orchestre na ngwaka succès pe sala ngo ti eko koma na moma moko boye ye pe anembi so yena lengilenga ya lengos basala ka susu ba sacrifice na teme nyoka longo na batu na yo kuna iska batikala ki ba continuer ka ko sala ba sacrifice na bango na ko bomaka chaque concert faut ba sacrifier fille moko chaque concert il faut ba sacrifier fille moko. Après, nganga na bango wana eko benga bango. Rappeler bango sur mabi. Boy bisa bato na bino mi bale wana. Dido yoko na lenga. Que liwa ekomi pene. Ndenge bazo sacrifier les sous-te, bazo sopalisu makilate, ndenge bazo mera les sous makilate. Liwa ekomi pene. Yango nyoka longo na bato na ba eko bimsela bango danse nini crio ya Oya melite, akolia bonanete. Oya melite, akolia bon. Cimetière à Kitambo, zelaye o. Futu muka. Bande konangai. Sko biso tam tozaki bana. Je me rappelle à l'époque là, à cette époque j'étais à Bujimaï. On chantait ces cris-là d'une autre manière. Nous on croyait bon. Tomando yebate ke za oya melite, tomando oya telite, akolia bonanete. Zo zaki oya telite, zaki oya melite. Ameli nimite, ameli makilate. Pour dire de déjà na lengilenga basaki neti nini babosa ni makambo pe tango babimisa ki kriwana eleka ki mikolo ebelete lengilenga dai ba ndo bokela bango bazo bisa ngolo bike faut bo mela makila faut bo sacrifier ceux qui bo sali yango te cimetière ya Kitambo ko babino kala mingi te eleka ki mikolo ebelete o lengilenga dai o sida car ndenge Satan salaka soki déjà si a memio akokosela kwa mwelo ko boyo sida ezali sida te ezalaki kozanga ko honorer contrat o bakende ko signer aeleka ki pe ba bule belete dido ko pe koleka ayekolanda o akufi kola nini soki mwasi soki nini bona bonitso bona boye mwana mwasi abatoye ko memangambo nzoka kozanga ko honorer contrat o bakende ko signer. Ndiko ngai boyo ba culture na bino yo bino bozo lobela ke biso to bomini bino culture o ba combattre la résistance pour mettre biso culture que la culture congolaise culture insanité culture abandoki ba occultiste ba bomi oyo azali ko sacrifier bana batu boy na kabila na ye chilombo ba bazali ko boma physiquement ba on so saka ndenge moko c'est la même chose. Babomi bana Congo bato beaucoup misaka bandeko toleka na quartier latin Koffi Olomide bozo mona ewana azali nanu koyeba tanto zaki bana mike bakulutu na ngai oyo bayebaka Koffi Olomide kala Koffi Olomide azalaki nzoto mabe azalaki nini elongi mabe azali ba bouton donc ba bouton yo crapaud ezalaka nango ekosa oyo akofesa ki double ba bouton lo mobimba na bando yo kala na zala no mwana mukena zo bazolo ba ke kofesa kana sida ezaki sida te Koffi akende ko luka kisi akende ko simba kisi na ba pesa sirene wana oyo Koffi nande oyo nzembo oyo boka ka oyo Koffi ayemba ya mama ayo Julia oya Julia wana azapo na Koffi oya bota na sirene wana ndia ibela nzembo na Julia aza mwana Koffi oya bota na sirene wana ndia simbi succès ya Koffi bomona kai skandeka Koffi bomona kai wana sirene wana ndia simbi succès ya Koffi sirene wana ndia sala kake tango Koffi akende ko zoye sirene wana ndia abande ko sanzela Koffi abande ko sanzela sanzela wana ndia abande ko lembola elongi abande ko lembola nzoto po sala nini abande ko nini kosokola en fait ndia ko bona ba butona ko sila na période moko ko koma période ba butona sila Koffi abande ko sala succès pour na sirene wana
Siro no wana Kofi azalaka na eti lelo na ndako na wana za so ya Montfleury wana Kofi Siro no azalaka wana na landa ko tu vidéo moko boye ba période moko boye ke c'est dans ces Kofi ce qui comme bana ce qui BBC ya ce qui BBC ya que jour moko zaki so ki na libanda ndako ni tsobo na bozaki na butu atombola biso bona étage amona mwana mwasi suke so pana tini mwasi ya Kofi azalaki tazaki na poto Kofi e pesa lakite mais amona penza ke mwana mwasi moko boye noti mundela pese mu Kongo basuke so pana tina nini aganga mbala moko akoya baninga nende baye kolokota ye ba mimi na nini mais makambo wana batuna ka BBC ya wana ndenge bazala kaka suke zaka mfutima soki nini aboya kutuna kolekana nini po batutu balinga baye bapeza ke seko za solo mengana iko confirmer bino ke za solo Kofi ana bozo mona wana za grand doki Kofi lo bide wana bozo kumisa ke o mo pa oni tsobo na boya a sacrifier bato ebele na kachamboka wana Kofi ana bozo mona Kofi ana tosoki akabeli mbongo tosoki akabeli elamba ko zwate bozo mona akabela ivolo ko mutuka omi Kofi abanda osala abandi deja ko sala moi ki camaraderie ko ko camaraderie na ivolo il faut na yemba na grand na nini na grand na ngai ivolo ko ba grand sala asise kala ni sobo na boy nzoka iteke ivolo ko yepe grand chor yepe mto bakisi misusu ye wana yenda mto memaki kuenge ivolo ko wana jokere mto memaki wenge na kamfufu ivolo ko wana Kofi kala na ba musique na ye azui car apesi nani ivolo ko alingaka le kisaye na karwana donc so ivolo ko sala ka mama ta na karwana mbele ivolo ko eroyo ase epembe déjà mbele ivolo ko asa kaenda mais ivolo ko sko ndenge pe asa mto ba mystique ben so la vitala yo zo mona oka eza carte ya secret ivolo ko boya talaka souffrance oyo shida oyo ivolo ko sana ngona kata kincha sana na boyika ndoka yebaki donc pour qu'on accepte une dangerosité à mtu wana mopa wana bozo komisa ke botika mopa ya ko beta na bino boyo la kana bakata ba concert popo ke totala mopa ni tout ça boyo na boyo ba msusu wabotra bango ka ba nini ba tona bango ka bakata ba concert wana ba msusu kaka ba sacrifice ka bango kaka na kata ba concert wana kaka ndenge fali sacrifice ki ba si ebele tango ya ki tango beta concert na wana ya nini ya Bercy mwana mwasi wa kufa ki ana pari nani soki Loris la Congolaise matoi mangongi lelo azawapi lelo akenda fali a sacrifier bazo kosela ke covid makambo covid sanali na fara makambo covid boyo kaka soki bazali kopekisa bino kolandaka ba musicien oyo biso tu kala ngai pena lingaki ba musique ya Kongo ngana zaki fana na bandoli ka musique ya jibe piano wana bato ba ebinga ba ebi très bien ngana bandoli ka musique ya jibe mais na ina bango uta na iba pesa vérité boy na ibina niki kona na kwa ngoli susu na kwa ngoli susu kwa ngoli susu na zo senga kutu na senga nzambe ai fasenga pesa ba musique ya batu oyo na nina bongo na ngai po baza batu moko mabe voilà ozoma donc Kofi wana grand doki ndeko na biso na ni chef Fifongi aye a témoigner on ndenge Kofi abimela soki bazaki na Cameroun chef Fifongi za soki na Kinshasa Kofi abimela a se dédoubler ce que nous avons déjà que c'est dédoubler ce que c'est un démon Kofi olomide okobeta te awa tete pour ça musicien international bo beta ko kuna na Afrique ba ozela bino kuna na boke ne ba Philippines boke ne ba Mongolie ba Japon ba Chine aboke no beta kuna mais awa te to boy ba deko to so Bosiana grand-père Bosiana boyibi e pendenga sala succès Bosiana wana abimsa kanze mo chicha mère chicha wana za sirene oyo sala succès grand-père Bosiana ndiamwa yembela wana o chicha wana boyibi soki bolandi nzembo wana tasuki lelo boche nzembo wana boyoki yango bokoka ndenga so yebana kati ke bato ebele ba confirmer ki kezali leki Lucifer oui bien sûr c'est certain que chicha wana zaki kezali leki Lucifer sirene penza de mbela nzembo wana o azoleka na nzela bato bazombuka na kingo ni tsabo na boyo sirene wana Bosiana kaka bala epeza ko c'est moi c'est officiel ba wela kaye na munka bazana le PDG de la Miba minière de Bakwanga PDG wana komona ezali munka bakadi atanzebwa ba wela kaye na Bosi sirene wana munka mbara ne mtabalaka chicha wana batilelo na ite soki munka mbana sana na bomo pourtant on a zaki na Mbushimai tozalo le kana ville Miba
ba camarade na ngai yo bakola na Bujimayi babandolo kisanga babandolo sanga le week tala directeur ya nini ya IPDG ni bafana ka ko mona mungu ambaka dia nzembo azaka na sirene na bara sirene po azaki na mwana te mitelo pango donc malili calme moko yo donc nini tout ça ngala bandoka tsaka ke ndenge bana baloba kanitso bona boy mais na eko ndi matango siko ba révélation ko bima na nzoka zaki ya solo mungu ambabalaka nde chicha wana oyo bozi akande koyeba donc bozi pe ba welela kana mukamba me mukamba lemte sukele kai ndenge nini na monde na bango mystique kuna mukamba ya récupérer banda wana tala bozi wana success ila malgré banzembo ya bimzaka rien azoke ndeka ko sida olia betaka recours asala ta recours pa nzambe abongo na naye motema bozi azoko kaka te donc azoli kaka te donc tala azo continuer kana musique na yo wana success ila eloko moko te mais rien azo continuer kaka bande wana ngai général de Fao msusu yeyo bande wana ngai bakinoa obino bokola na Kinshasa boyebi général de Fao bien malamu oyo yebi ke de Fao basi bakosela ata mwana ya kokosela o na quartier to zalaka ki nazana zeme za nekona eza garçon moko comme de Fao na succès de Fao sala na grand saiko wana titilelo oyo asi ayoka ke basi bakosela ata de Fao mwana a contredire ngai asa la vidéo to ya bike des fois bota tele nani na mwana mwasi moko boyini tso a contredire ngai des fois wana ateka nde moko ngotro ba ke bateka mkongo ateka mkongo naye des fois de série wana zakiena de baba de fin de baba bangonyo so zakina ba sirene na série wana des fois zakina bana 8 soki na ba année soki 90 soki combien de baba yezaki na bana 4 na sirene na ye siko ko sala ke na période moko boye de baba nzamba bengie de baba bongo le motema akoyi pe na maboka nini ya basala nzamba solo ba délivrer pe solo bana moko kanti ba lien na sirene na ye wana ozalaki na lifelo kuna de baba bengi ndeko na ye ebisele biki yaka kotoyo to bongo na biso nini to do bando sale na nzambe de fois ya boya bana moko de baba ya nyimo déjà na milieu wana siko sire na wana badi ko lokisa de baba na ndenge nyonso azo waka sous de pona nini nzambe déjà s'intervenir ça bengi déjà mwana na ye mais siko yo atali ba moyen tout rien siko ko motinda de fois ke o ndenge nini moninga na yo atinga boye na bana talaka ndenge to nyoko mabana balela ka mikolo nyonso ni nzo ba otuna papa na bango kende pesa la ngai ba conseiller o bonde la ngai azonga des fois que de kuna rien de baba lo bingai soutenir sina na kati déjà il na kati mai na kozo ba souci mate sirena yako mona ke non de fois de baba za catégorique de baba za catégorique mais moyen susu azwa ezate pour sous force wana soki nzambe yo moko yebiga ke l'alpha et l'omega soka sa che barrière sirene sko comme tanga donc comme miso comme tena sinde sko yako sko beta sko dernier carte afi misinzembo yemo kwa composer nzembo na sirene na composer nzembo na asunze bona pesi de fawa ibisa biki oyo na sani na bavutuma nyoso chaki na kati ibisa biki oyo nzembo tango ka de baba ko wa de kona yo wana ko yoka yango bala boka ozongela ngai yo yimbango de baba de fawa nzembo wana nde uyo album ya famille kikuta de fawa nzemba yango alanda ba instruction nyoso sire na pesa ye nzembo bimana mokili nde utoyoka album ya famille kikuta bino moko boyebi bande kona ngai ndenge album ne salaka succès nzembo wana nzoka yutaka wapi tout droit en enfer sirene yemo kona mtakomposa nzembo wana bande kona ngai o ndoto beka culture biloko boy ndoto beka culture ndoto komisa kana miso batu kendo culture congolaise ba sataniste bato wa culture moko au niveau banzembo donc ngimanga kuna kana mvutuma donc yozo chakona kacha voiture nayo yozo kana ko ningisa mutu ke na ozo ka banzembo moko ya bien nzoka ba demonde banture yo ocha wana ndako nayo mikolo nyonso na mwasi na makelele sila kate yo na bana boyoka nezala kate pona ka banzembo yo po tango ka ocha ngo omoni ndenge zala ka bande kona ngeza ka automatique soko zwi nzembo ya musala nzambe lo yembo ya musala nzambe to lo yembo ya chantre ya nzambe ocha wana ndako nayo to na voiture nayo yebake ba ange ya nzambe de bakoya na ndako pepe ko renye
po bandako banja nzambe nde bakoya ndo bakosekiriza ndako wana donc esprit saint ekozala na kati ya ndako na yo mais soko joka ozika musique ya bato oyo ya jibe piano ya kofi ya fali ya fere ya nani yebake engulupa ba demon nde koyela na kati ya ndako wana pe oyebi ke soki satan eska satan azali ezaka nini makelele kaka makelele na milelo yo na mwasi na okaka mwa eloko moko boye si mwasi olobi ke salisanga na lutu mwasi na okoka neti ofingi ye mwasi epa bali kofinga yo makelele makofi mikolo nyonso nitso bozali komituna nini mpona nini tozoyokana te tozokoka koyokana te mais bino moko bozali komitya bozali komiloka te banzembo oyo bandeko na ngai banzembo oyo bozomona banzembo ya mokili oyo ebebisa makambo ebele na kati ya vie ya bato ebebisa mabali ebele epanza mabali ebele yango wana nga mpe na ye lisusu kobeta sete na ye koyebisa bino kaka ndenge bandeko na biso bato lokola ba JF basali na nzambe babetaka sete bazolobaka sorte au milieu de bato oyo bazalaka bato malamu te miziki oyo botika yango eza miziki moko ya bien te bato balingaka koloka te lelo tozwi nani radical awa na poto na France toboyi bobenda okende obeta kuna na baphilippine na bachine na bajapon na bamongolie na bainde soki boza bamission international oyo olobaka tondima bino bampiakere moko boyi to toyokelaka bino mawa mutu lokola kofia ya kofinga biso bato tozoluka mbongo ya propre nzambe azo la sueur na biso nzambe alobaki tu mangeras la sueur de ton front ye kofia azofungola mbanga na ye wana azokolobaki opsa toyokelaka ye jour azofinga biso ezofanda na HLM est ce que kovanda na HLM ezali sumu te yo ozovanda na bandako yo ozovanda na basimetiere yo kofia te bandako no wana eza basimetiere te bato bazangi miso ya kotala nde bamonaka ke eza ndako ke o etage atongi bamituka no nyonso wana otombola nango ezaka bacercueil te yo kofia yo wone orgueil satan tia yo na kati na yo kwende yoko tika nini nini baturo sala kuna na bamorgue kuna kende ko sala nini mikolo nyonso yo kofia si bamona kona bamorgue nyonso kuna na Kinshasa morgue nini yo ba biote yo patron un patron mikolo nyonso na bamorgue kende ko somba bibembe ba mike kende ko lala kana ba nani na bibembe yo kofia yo na kende ko kende osonia na kende ko kende ozora nini yo musicien moko te na kati ya mboka wana ya Kongo wana ata soki bosombi ba avion ata soki sans soki nini na kokele bino zuwa te na kokele bino zuwa te po mbongo na bino wana eza l'argent sale donc soki bobongo ni mérité maté li fait les choses la bino ça c'est la bino botika na sala fier na Yesu na ngai c'est tout oui na kokele bino zuwa na ba argent sale na bino wana ba argent moko sale penza solo so bon bande ko na ngai na bosa na kele ko moko tango siko wenge komaki sikoyo tazonga nano na bosa na kele ko moko pona wenge tango wenge sikoyo komaki na nini na babeti basali mololo succès planétaire si wenge papa na bango na bango ba continuer ki nango titi succès c'est ko sala ke bakabwani wera ba chepe mbeni jibe pera ka talaka monoko ba luko basaka nango jibe pera ko kufinga moninga ne ko bwakela eba ba nini o bato msusu wenge nde sala ka bango ni so na boye o tala ndenge maka kwa cheta o akanisa ko koma na tamo wera yepe trouble bande koneka kana Kinshasa wana batale ba yesha mite ko nini ko tira muziki te zela tozotinda yo na bandu ndukole pa banga ya banani ya ba chef coutumier okende kuna bakopesa moto sinde wera kende ke akanibisa ka tina bandu na village na chef coutumier bango bakoma kuna boye ba chef coutumier na yesha mite nous on ne peut rien faire pour toi wera po kiso bokende kozwa kuna na kafufu na mesali neno silite zakaka ko nini po bokende kozwa ngo bosaki bino mine mais zaka ko sala mais soki olingi tozana adresse otoki kotinda na Chine na Hong Kong kuna okokendeza na mutu moko soko kei bezo mona na eboy wera c'est fini okangi masolo ndeme kopesa adresse na Chine wana epa ya mwana ya Satan komona e Lao Tse-tu wana za mwana Satan sala maki ndenge nini bande koranga ipo batu musuba ko akake o mwana Satan o nini tsobo na bana Satan bazana mondo yeso soki boye bakate Satan bota ba debele na kati ya mondo oyo bo basala ba makambo Satan ye moko ezala kindeni donc Satan ye moko alataki nzoto ya moto alataki nzoto penza ya moto akiti na Chine wana akushe na mwana mwasi chinoise adrague ye ape akushe na ye bogar kaka Satan donc alati penza nzoto ya moto bogar akiti adrague mwana mwasi wana akushe na ye mwana mwasi wana azuzemi tango mwana mwasi wana kumbizemi zemi na salaki 3 ans po ebotama po bota mwana 3 ans kende na hôpital ni tout ça rien
3 ans, 3e année, tu as coquille, tu as dit quoi, parce qu'on va douleur. Il y a vraiment une douleur, on a dit qu'on m'a attaqué dans l'hôpital, comme un hôpital boy. Bah, docteur, va opérer, boy, va bimsa moi, boy, maman, ngai. Bah, bimsi moi, boy, moi, na botami na mine na munoko. Moi, na botami azali koloba. Moi, na botami na suki na moto na calvitie. Bah, monsieur, on m'a dit, pakata. Rien, monsieur, le monsieur, le grand, on a eu le quoi, boy, oh, moi, na Anthony. Maman a eu sur moi vite. Bah, monsieur, on a vite. Monsieur, tu dis, tu bois comme moi, non. Donc, elle est quand même de ni mité, comme on a presté, ni tout bon aboye. Monsieur, tu dis, tu aider, tu bois comme moi, non. Dès que ça Satan, ça qui derrière ma cambona. Maman a eu sur moi vite. Bobo kaite, bobo sangai, ngai mona ko bois kai. Ngai ngai na ko sala na ko sala nai. Ok, wala bi. Maman na zo mona na okende. Maman wana zo ki mona nai. Baki. Dès que ça les kaka diriger na Satan zaki makambo na sima derrière na makambo wana amemi eti na kati ya zamba moko boye kuna na Chine abwaki mwana wana na kati ya mai ko bwaki mwana na kati ya mai bala moko Satan tindi ba démon na ye ba démon era wana na nini ba kiti bala moko ba récupérer mwana wana tawo ba kiti ba récupérer mwana wana est-ce que ba maki na yo nanga ito ebite sko ba ki sko ko tongeleta ko wana pagode wana na pagode bato yi pagode te zalaka bato yi vix chinois zalaka nani na ngoza kana mwa desem ko benda ko moko banda ko na zaka bingi na Japon na Chine na ba pays Asie pagode wana ba izaka ba monastère surtout ba mwana bango biloko na bango spirituel nini ngesala makana ba pagode wana sikoyo pagode wana umona kana nini wana ya vix chinois wana ezalaka nde nini pagode mwana wana Léo Setu na hivi ke tant tozaki bana mike to banda ko mona film moko to banda tala mi film moko bo ni film moko bo ezaki intitulé 36e chambre de Shaolin. Donc là où c'est tout wana yende zaka na 36e chambre de Shaolin wana. Donc ndé mutu ba chef coutumier ba bangu batindaka wera ke de ko mona na Chine. Pour ba chef coutumier bango pe kisi nde kisi boye que Satan donc ce que oza mutu ka Satan donc apesa ka ope ba nini ba connexion donc zakara ba connexion kana ti ba sala nzambe quoi. Ndesika batindaki pour la 36e chambre wana 36e chambre wana nani eska Léo Setu za kawana soko ke kuna soko prezo za preza makasi te côté kisi to soki destin na yo donc okoma kana ba 5e chambre okufi ba ko msaka cadavre première chambre kako chelo ko boyo kei ba ko longola cadavre et si la 36e chambre wana mutu liboso akende ko mona na mwana wana ezaki Mao c'est donc au président de la Chine à Kalawana pour y être pas d'être au limon Mao wana akende ko zo pouvoir wana na 36e chambre wana Léo Setu wana mwana Satan wana wera ndeko kende akanga kibisaka zo Kinshasa kanga kibisaka Chine na Chine ti na Hong Kong akela 36e chambre wana ndeko zaleka destiné ya diable oh déjà c'est préparé qui déjà wera ndeko c'est bango na bike bino ba to remplacer ça iko apesa ki kaka nini pembana ko matati tina 36e chambre et pas mwana naye mbiye ko mwana na tango akota ki kuna oyo basolola ki bino na ngai to éviter ndeba ko pesa au pouvoir il y a 10 ans de pouvoir il y a succès de oyo boyo kaka tana le marquis Bill Clinton abande ko boaka azolo bakeno ba pesa 10 ans pouvoir ya buzoba 10 ans wa o ba pesa ki wana Lao Setu akende ko no bimsa ngona nyiwa na Japon na Japon te bate ko ngai je m'excuse na Hong Kong na Chine ne wera ko kitaki Kinshasa aye ko bimsa album na ya nini ya intervention rapide wana succès bandaki tina ndenge wera kangaki Kinshasa kangi Afrique masolo tilelo mais ndenge zala kaka na ba pouvoir na bango wana ba nini ya ba succès ya musique ba pesa ka wana 10 ans après 10 ans on a su que si le crédit se renouveler 10 ans dans 10 ans on a aussi sacrifié kaka ngolo zo so makila ezala bandeko ezala bato yebite ezala bato ya balabala na ndenge nyoso donc wera ndenge bozo mona wana grando qui yepe momela makila ya solo wera wana ba collaborateur na presque nyoso sibisa bato ndenge wana ndebo zali ko kumisa ndebo zali ko linga baya so po ba beta po ba sacrifier so bato so na poto tant souvent na okende kuna na concert pe ba ke mal chance va sacrifier au lié lobi ke au coronavirus ndebo vous allez comprendre sur makelele ke option to bomi culture to continuer ko bomango so culture abo ya sanitaire ngona ya Satan to continuer ko bomango on est prêt to limu sango to limu sango ko
ba inconscient moko boye bato bazi bisebino mikolo nyonso botika kolanda na bato wana basa bato malamu te boyoka kaka te bamvute moko boye balie boza déjà lié déjà peut-être tozoleka awa kaka mpona kobeta kaka 7 na likambo yango basali na nzambe balobelelaka yango ndeko na nga jf ifonge alobelelaka yango mikolo nyonso mais bino rien boleka koyoka eloko moko te musique ezonga bandeko na bino baosila kuna na Congo bazali kosila mikolo nyonso mboka ebandaka na matanga ti ane soki na matanga mais bino bozolingaka bobina ba inconscient po bozomibela boza mayele po ezalaka bapesi biyo 10 ans wana siko stili bapesi lisu 10 ans mingi 20 ans isuku aka wana komona ka na 20 ans carrière omoni mutu malgré bandiko azobimisaka banzembo komona ka succès déjà bandiko tepa neti babozi neti baifoloko neti batubalikola badido yogo wana bawasai ndeko tukoloba te ye succès banda ne bakisi na ndenge akende kokushe na bibembe succès ezalaka nango te nayebi te soki kisi yango ndenge satana lekele mayele koleka ta bandeko na ye donc bakendeka kosigner bapacte na diable bakendeka kosigner bapacte na diable bao bakoya sikoyo koempatir bao sikoyo bakosibir ezalaka kaka bapopulation bamelomane kaka oyo mpo basakrifia kaka na bamelomane kaka bajene kaka bafana oyo balandakalandaka bango nde basakrifia biloko ndenge il faut bozala nsima na biso il faut bozala mpe na biso boya bo rejoindre résistance tobundisa bato oyo po kabila oyo azali koboma na masasi nani Félix oyo azali koboma na masasi na bango bazali koboma spirituellement ndenge moko kaka bango moniso bazostangisaka makila kutu bango babomi ebele koleka ta bakabila oyo bango ndenge mosomona wana akozala mutu lokola oyo wana asisa village kofi wana asilisa presque quartier Congo mobimba kofi wana na kosakrifie bashege tu asilisa donc batu wana ata soki akabeli yo mbongo ata soki akabeli yo na bakozwa te kolata te botu na evoloko te evoloko aboya kara na souffrance evoloko zwa ndiri na Kinshasa wana me aboya kara po ye mpe mutu akisi bayebisa balobi soki kara oyo eza nini cercueil okosoko matisa finyeke ok nakoyemba nakofisa aboya mabino ozaka nsima kaka baémission evoloko choke lai ndoki msusu yeyo yepe yekutu waboma nganga na yo nde yembela nzembo ya monama yo nganga na yo waboma akepa nganga yepe talaka ndenge satan ekelaka bango mayele na nganga yepe azosalela satan me ayebi te ke bazolia ayekala mingi te alokota mabele ya se ya nini ya makolo ya nganga ya boye moko apparaître na miroir magique nganga ke ya yebisa evoloko alobi awa nga nazokende yo mpe mokolo kolala kaka na butu okolanda ngai tokende kolala elongo esikanga na kei nayebi siko soki evoloko akende pa banganga mosusu soki mpe basala mpe banini basalele bakisi mpo bandolala na butu mpo bango bazalaka ndenge wana donc okosala nini so omoni ke awa ezosimba te okepanga mosusu asaleli yo mpe basombi nini wana liwana o wana mpo komolala na wana butu bapesi yo kaka sacrifice osacrifie bato mbala moko komolala na butu ezalaka bongo ozomona bandeko na ngai voilà pourquoi lelo nayaki kaka mpona kolobela makambo oyo bandeko na ngai en tout cas nakanisi nakomi na suka en tout cas merci mingi na balandi ya RTC ke mafumbe nzambe en tout cas azala na bakongolais partout là où ils sont boyebake la lutte continue toujours sikoyo me video nanga na kosala nini na koya kolobela sikoyo mutu mosusu balalisaka la population congolaise oyo bazali wana mpona kaka kolelisa population congolaise bafaux pasteur bafaux nasali na nzambe na bafaux chantre bango mpe nakoya kolobela bango boyeba mpe boyoka bozoba nini oyo mpe bazali kosala na kati ya mboka wana. En tout cas, que Dieu continue à bénir la République démocratique du Congo malgré makambo nyonso tozali ko nini bandeko nanga ba congolais Congo ekozala libéré na ba accord te, Congo ekozala libéré na ba réunion te, mais Congo ekozala ka libéré na ba congolais oyo bazali prêt ya kobunda pona ko libérer mboka na bango. Ba kozala prêt ya kokufa pona mabele pona ko libérer kaka bandeko na bango, pona ko libérer kaka mabele na bango. Voilà comment Congo ekozala libéré bandeko na ngai.
Donc il faut peuple congolais eskanyo sazali to telema lokola moto moko to bundisa monguna to bundisa po bango na bazebele to bundisa bango en tout cas total nini to ko libérer mboka oyo bande ko nakai yango wana natiki bino nakanisi na mbalasi masoki za balingi akokuta na biso lisusu ba actualité zali kaka zali ko continuer en tout cas ingeta la lutte continue to les mater à très bientôt.